Non, je ne peux jamais qu'encourager que un grand garçon, un parent lokola Robino Mundibu aleka na TV a ignorer peut-être parents mosusu, parce que Fabregas, c'est pas sa père de famille. Ferre Gola également, sa grand frère na ye. Ah, respect ata na mokolo ya lisusu te. Non, Robino Mondibu. Omeki odekone, nazongisi yo na nzela. Mais yo moto obandaka, moto obandi boye, après ya koma so baproblème. Mais nga nazoloba nde na ndenge ya bavue. Non, moni ndeti makambo ya bakofinga oyo ezodépendre mpe na baéducation. Yo grand chanteur, osala ata 10 millions de vues te. En tout cas, viens pas me parler qu'oza grand chanteur na mboka oyo. Un Koffi Olomide, peut-être baosala polémique moko loyal, exemple na Gaz Mawete, c'est tout à fait normal parce que c'est la musique. Azongi. Oh. Mundibu azongi, défi yango wana osali yango te. Kanga mbanga na yo, kolobaka te na musique ya Congo. Mais soki ekomi na ndenge ya kotouche personnalité, ke soki ofingi nga na kofinga yo, wana ekomi makambo ya éducation. Oza Werrason, JB Mpiana. Comme siko première éducation mutu, donc éducation oyo akolela nango. Le reste etikali. En tout cas, oza olobela ngai, oloba nini? Déjà nabeta na orchestre na yo. Non, Maison Mère ememaka Ferre na Bercy, comme mpe Robino mpe Fally mpo bamemi Robino na Bercy. Donc côté wana mpe égalité mpe kozala, comme siko première éducation mutu, donc éducation oyo akolela nango, comme siko première éducation mutu, donc éducation oyo akolela nango, comme siko première éducation mutu, donc éducation oyo akolela nango. Très heureux de vous voir scotché devant vos postes téléviseurs, en train de nous regarder partout là où vous êtes, à travers la heure à laquelle vous êtes en train de nous regarder, partout dans le monde entier. C'est bien moi, votre humble serviteur Vini Mouya, l'inspiré dédié, donc autrement dit, Mister Tokos, Petit Mec Costaud, Metskar, na film Kuntakite. Donc voilà, je dis un grand merci à vous tous, et pourquoi pas dire un grand merci à mon manager le plus célèbre là où elle est. Je dis un grand merci à toute l'équipe technique de Nouvelle Tendance Télévision. Donc voilà, là je dis un grand merci à la personne qui est derrière la caméra, lui c'est Couleur Bassélé. Et pourquoi pas encore une fois de plus à Jordan Panzou. Donc un grand merci aussi à notre papa, lui c'est Alain Ndele Ndele Yaba Alain. Donc un grand merci. Donc voilà, que les bons dieux vous protège. Donc voilà, bato tout boza scotché et puis branché, Nzambe azala na bino. Bo comprendre kaka ke makambo yango eza ndenge ezalaka. Donc Vini Mouya, je suis pas seul ici dans cette plateau, je suis avec notre frère qui est à côté de moi, lui s'appelle Donna. Donc avec Donna, on va essayer quand même de discuter, on va essayer quand même de analyser les choses. Donc ndenge ezo kendele na kati ya mboka na biso. Donc biso tout toyebi makambo ya musique ndenge ezotambola, mais tomeka mpe kotouche moi moke avec mon frère qui est à côté de moi, Donna. Tomeka mpe ko-analyser, ko-réaliser, est-ce que c'est vrai, la musique congolaise, pour qu'elle évolue, il faut ekende ndenge ezokendele? Donc voilà, couleur nayebi te soki okoki komeka koaider nga pour que na sola na Donna, la personne qui est à côté de moi. Donc Donna, bonjour. Vini, bonjour, et puis bonjour na bato nyonso balanda biso. Voilà, na Nouvelle Tendance, chaîne de référence na bino. Vraiment, je sais que vous êtes vraiment nombreux à travers le monde. Bon, bonjour, et dépend de na heure bolanda biso. Donc bonjour, bonsoir, et puis précisément vraiment na baabonné na biso. Donc voilà, nous sommes là pour vous servir comme déjà eza déjà début ya sommet. Donc tozala pena au four et au moulin, mais nasepeli ba week-end eleki bien. Donc bonjour. Merci à vous, Donna. Merci pour nous honorer l'invitation na nga. Je suis vraiment très content de vous, un garçon simple comme vous. Voilà, sans plus tarder, na meka ko signaler bino moke pour que bo meka koyeba mpe ba point oyo toza ko toucher. La première point, on va essayer quand même de parler pour le 1 million de vues de Ferre Gola sur la chanson Regarde-moi, la chanson qui a bougé le monde. La chanson oyo econsoler mitema ya batu. Et après, on va encore parler sur toujours la chanson Regarde-moi. Ndenge bato bazoloba ke la chanson Regarde-moi, c'est une chanson de Zulema. Est-ce que Ferre Gola azwi nzembo wana sans permission ya Zulema? Est-ce que Ferre Gola bayokanaki? Est-ce que Ferre Gola, parce qu'il y a pas mal de gens bazali kointerpréter yango na bandenge na bango, s'il faut dire. Et après, on va essayer quand même de parler sur notre artiste Robinio Mundibu, mpona ba à propos oyo atenaki na émission ya frère na biso Franck Stemay, s'il faut le dire. Donc voilà, je suis là avec Donna. Donna, ton impression d'abord par rapport à 1 million de vues de notre artiste Ferre Gola sur les chansons Regarde-moi. Ah, respect ata na mokolo ya lisusu te. Non, Robino Mundibu. Omeki odekone, nazongisi yo na nzela. Na yo moto obandaka moto obandi boye, après ya koma so baproblème. Yo grand chanteur, osala ata 10 millions de vues te. En tout cas, viens pas me parler koza grand chanteur na mboka oyo. Azongi. Oh. Mundibu azongi. Défi yango wana, osali yango te, kanga mbanga na yo. Kolobaka te na musique ya Congo oza Werrason, JB Mpiana, le reste etikali. En tout cas, oza olobela ngai, oloba nini? Déjà nabeta na orchestre na yo. Ntango nalobi makambo na ngai ya bavie, bato bayi bazwa yango lokola keza manquement moko ya respect, et tandis que nalobaki vérité. Sikoyo omoni vrai manquement yango nde nasali awa. Sikoyo Bercy, podium wana nano mata yango te, nano beta yango te. Donc ça veut dire que bato batiaka baminoko, bambangambanga ebele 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 ebele. Biso susu, biso balenani, biso soki bamaître kingani oyeka te na TV oyo kofungula mbanga na ata 1 million ya pamba, 1 million ya pamba nano osala yango te. So osala yango te, seke balingako te, seke batalako te, oza na goût te, oza sans look, oza na faux musique. Mais musique ya bavues te, Robino Mundibu. Musique ya bavues te. Les gens ont constaté une distance entre un grand frère Fally Ipupa. Robino Mundibu azalaka hypocrite te en fait. Et puis ve na nga wana ayebi ke petio ndenge aza boye, aza hypocrite te. Soki asentir ke mikolo wana bosola bosole no mutu mo aflata aflataka, moi je suis pas un flatteur. Soki kutu bato mo oyo tozo envie ye en fait. Soki alobi kaka, alobi, chaque club etondi nango. Kande alobi eza lokola nde na Congo artiste azalaka moko, azalaka bale grand Mopao, Kofi, Fally Ipupa, école ya Quartier Latin kaka. Donc ozoignore bandeko na Wenge. École ya W wana tokosala yango te. Oyo epa na nga, c'est chez moi, c'est là où je réside maintenant. Nazali na Lemba, nakomi siko awa na ma campagne na Saint-Luc. Donc nabengi yango Champs-Élysées po na bandoko koenvie. Laissez les morts enterrer leurs morts. Yakota na macampagne na vai. Laissez les morts enterrer leurs morts. Mwana ma ozotanga na makambo na musique ya Kongo akufa kala. Botika ebembe mo alalaki deya na musique. Déjà, merci pour la question wana. Et puis, déjà, comme on dit, c'est la musique congolaise, la culture en général, c'est la culture congolaise qui gagne. 1 million, c'est pas seulement parce qu'un million ekoti, mais affaire et moi quelque chose ekoti na poche. Donc parce que bavues wana eyaka te kaka no bamultiplier kaka bavues et puis moto agagner rien. Donc na compte ya Ferre, ya bana Ferre, ya orchestre Ferre, moi 10 francs ebakisami. Donc félicitations à Ferre Gola, esali bien komona, oui, que non. Et parmi bamusicien, parmi banzembo oyo ezosala bavues ebele na YouTube, ya Congolais moko boye epesa na kati wana, e Congolais yango mpe azali Ferre Gola. Donc ça fait vraiment la fierté ya musique congolaise en général et ça la bien. Mon la musique a échangé comme nom ba vie, parce qu'à l'époque mambo ba vie là, à l'époque on faisait la musique, c'est-à-dire tandis que betande binande yembande, mais aujourd'hui je sais pas, mon pepe wana ekoti ya ba vie. Non mais Vini, il faut pas oublier que si tu fais la bonne musique, tu auras beaucoup de vues, mais soki osali musique ya malamu te, ozwa mpe ka bavues ebele te. Oui, bavues ezalaka te parce que à l'époque YouTube tozalaka nango te. Ngai na yo mpe à l'époque batiomo Android tozalaka nango te, mais ekoma, c'est-à-dire que noza mpe eloko moko bo mpe ebakisama na kati ya ndula Congo, eloko wana ya bavues. So osala eloko ya malamu, oui, bato bakosavourer yango. Mais est ce que faut bato bayoka nde pene eloko wana to faut bavi kaka nde? Je sais pas. Non, mais moi différence wana. Non, mais c'est ça, eza kaka ndenge moko, différence eza vraiment te. Soki bato batali yango, soki baconsommer yango, ntango babike na consommer ça, c'est-à-dire bosomba yango. À l'époque bandaki kotanda kosomba ba CD, mais lelo maison d'édition moko te, bon, je sais pas, peut-être na Victoire mwa 3 4 ekozala maison d'édition moko te ekozala ke non, Ferre abimisi nzembo Regarde moi, tokende kosomba yango epai ya Simone Musique. Ezalaka su te. Komeka non, Ferre abimisi yango, kote pa Ferre, télécharge yango. Alors pendant kozo télécharge, pendant kokoti epa Ferre po tala yango, télécharge yango, ecompter de vues. Donc ntango bato ebele baokota, baconsommer yango, yango wana bato baoyoka, baconsommer yango, parce que soki bato batali te, bakoyoka yango te. Dafois bato bayoka yango, faut batala yango, faut bato bayeba yango na ndenge, faut batala. Mais ntango yo Vini okoti, ocliquer kaka, ecompter que non, Vini, moto akoti deuxième, ainsi de suite, ti ekoma bamillions de personnes. On dirait l'artiste Ferre Gola azala mwa na retard moke na makambo etali bavues wana, parce que tomonaka baninga misusu bakosala ntango mosusu nzembo bongo 2 ou 3 jours esali 1 million de vues, mais epa na ye ezalaka toujours na retard. Je sais pas, manque ya stratégie ou bien bato basimbaka makambo na ye wana nde balaka mpe mwa malili trop to ndeni? Bon, mo ndeti makambo yango oyo ya koloba ke no mwa retard, bon, nga namona yango vraiment retard te, mais selon moi, je me dis seulement que avant peut-être ya koloba ke non, Ferre il faut abeta bamillion wana, exemple na 2 ou 3 jours, il faut koyeba Ferre aza na combien d'abonnés, aza na combien? Fabregas asalaki 1 million dans 2 jours. Non, c'est pas un problème. Comparaison n'a jamais été raison. Comparaison à la raison te. Là, c'est Fabregas, mais faire avant ça là, peut-être 1 million de vues na 2 jours, il faut yeba nanu aza na combien d'abonnés, faut yeba aza na combien d'abonnés. Alors est-ce que bato yango mpe ya Ferre balandaka ye kaka, balandaka ye vraiment na YouTube na ye? Est-ce que aza suivi kaka na YouTube na ye? Et ça prouve mpe que peut-être ye akipaka na ye mpe makambo wana trop te. Donc il faut peut-être kokipe yango, mais peut-être que non, akipaka yango mpe trop te. Alors soki no Fabregas asali eloko, akoti yango na YouTube, 2 jours 1 million de vues, mais faire après 5 jours tomonaka ekokisaka 1 million te, cela ne veut pas dire que Fabregas est plus meilleur que Ferre. Non, peut-être ba YouTube na bango ya Fabregas ekozala na baabonné plus que ya Ferre, mais c'est pas dit que non, Ferre aza footière par rapport ya Fabregas. Ah, déjà, Donc, eza ah, bongo. Ah, déjà, il y a un frère, il y a un musicien, déjà, si alobi que soki nano sala 1 million de vues te, 10 millions de vues te, c'est que musique no balingaka te, ebetamaka te, bato basepelaka no te, donc Vini, obike makambo oyo wana, directement napesi raison na Paul Ventouri na Bunde Sabi, ndoki ya musicien ezaka ye moko musicien. Je regarde cette émission ya frère na biso Robino Mundibu, asali yango na Afrique Info na confrère na biso. Natali yango, nga napesi tort te. Vini, zonga, tozonga mwa moke nsima, parce que balobi il faut tala mwa rétroviseur. À l'époque Wenge, Wenge, ntango babenga mpena Wenge, Wenge ezalaki yemba nde, bina nde. Donc yemba, bina, beta, lata mpe bien. Lata mpe bien, c'est ça. Zala mpe na kara bien. Zala mpe na kara bien, ouais. Vie na biso, papa Oyemba abi nini? Ntango oza ndulemano wa mpena musicien ya bien, yemba bien, lata bien, zala na palais ya bien, zala na mwasi ya bien. À l'époque ba YouTube ezalaki te. Sikoyo na makambo wana kaka na musique, na makambo wana, makambo ya vie ebakisami, parce que ezala à l'époque omoni mpo JB Mpiana Jaguar, Koffi Olomide Jaguar, musique ebetamaka na mituka te, mais baotiana mpe batemba mituka que non, ça fait partie na kati elenge ya musique. Mais lelo c'est tout à fait normal, makambo bavues ebakisama que donc soki bamona o vraiment lisible, soki bamona vraiment te que non, otalamaka trop, c'est pas dit que non, oza meilleur te. Donc, moi, si je te comprends, pour toi c'est normal ntango bamusicien na biso congolais baobomanaka bango na bango, baofinganaka bango na bango, c'est une bonne chose oyo ekoki kosalaka évoluer musique ya mboka na biso? Je sais pas, pour toi, Non. Je pense que tu trouves ça normal? Te, te. Parce que sotalaki bapropos ya frère na biso Robino Mondibu, ndenge atenaki, tu vois que il est contre bafrère na biso misusu. Ya alobi, azoloba bango bien parce qu'il est clair. Naoki même Frank Sema ya tunie, okoki même koreconnaître te Fabregas moto akotama campagne liboso no abandi kofinga ye aza na Champs Élysées. Est ce que tu, Toi, tu trouves ça normal, c'est ça? Non, voilà ce que non, je ne peux jamais qu'encourager qu'un grand garçon, un parent, lokola Robino Mundibu, aleka na TV, a ignoré peut-être parents mosusu, parce que Fabregas, c'est pas sa père de famille. Ferre Gola également, sa grand frère na ye. Mais nga nazoloba nde na ndenge bavu. Non, moni ndeti makambo ya bakofinga oyo ezodépendre mpe na baéducation. Ezodépendre na baéducation. Parce que quand quelqu'un passe à la télé, Robin akoki jamais, oui, akoki tenir bapropos moko boye choquant epai ya Ferre Gola. Na musique, to comprendre. Parce que na musique, omona mpenza ke non, un Koffi Olomide, peut-être baosala polémique moko loyal, exemple na Gaz Mawete, c'est tout à fait normal parce que c'est la musique. Mais soki ekomi na ndenge ya kotouche personnalité, ke soki ofingi nga na kofinga yo, wana ekomi makambo ya éducation. Otie totie. Otie totie. Donc mpo na ye, comme la musique, ça nous permet de faire ça, donc toko reconnaître lisusu te ke non, ki ye yaya, ki ye leki. Là, ekomi sikoyo problème ya éducation, ekomi sikoyo problème ya éducation mutu. Donc éducation oyo akolela nango, parce que lelo so omoni ke non, musicien moko bazoleka na TV pour dire que non, nga mpe na musicien nyonso nalongoli kaka, exemple Fally Ipupa, nalongoli kaka nani bo, le reste oyo koloba boye, ata mabe, ata bolamu, na ofinga yo, non, eza problème ya Parce que éducation. Respect yango ya Fally eza parce que abetisaki na Bercy, c'est ça, non? Bon, non, ye déjà avant kutu Fally amema Bercy, toyebi déjà ke non, Fally ye azala na ka ya Fally. Nde ezalaka ke non, Héritier bazalaki Héritier, c'est Léo et puis na Ferre Gola bazalaki kote moko. Koto toyebaki ezalaki Robino Mundibu, Fally, Gaz Mawete, kote kuna Innocent akendaki na bango, Papa Chéri, babilo mwa ndenge wana. Et déjà va kutu akende Bercy, eza que anade ya kopesa baFally barespect ebele. Mais nazoyoka ke non, Robino azoloba ke non, yo beta Bercy te. Bon, je sais pas, côté wana sikoyo ecompliqué nga mwa ndambo. Moto azoloba ke non, yo beta Bercy te, eza Fabregas ou bien eza Ferre? Bon, c'est ça, Fabregas, mais c'est tout à fait normal. Abeta Zénith na Wenge Musique Maison Mère. Non, il a parlé de Bercy. Il a Mais parlé Bercy de eza Bercy. Concert ya Fally Ipupa, eza concert Robino Mundibu te. Faut bato bayeba yango. Non, mais c'est ce que moi je dis. C'est ce que moi je dis, que soki alobi Bercy, eza tout à fait normal, parce que Fabregas bamema ye na Zénith. Robino bamemi ye, ndimi te kaka koloba na so alobi bongo na Ferre. Bon, je sais pas, akoza mpe na raison ke na Ferre mpe de ye moko na carrière na ye, non pas abeta Bercy te, na carrière na ye moko na abeta Bercy te. Donc Maison Mère ememaka Ferre na Bercy, comme mpe Robino mpe Fally mpo bamemi Robino na Bercy. Donc côté wana mpe égalité mpe kozala. Maintenant, s'il faut changer quelque chose dans la musique ya mboka na biso, donnant étant que un analyste, qu'est-ce que tu peux apporter du nouveau? Moi ou bien le musicien? Toi, tu apportes le nouveau aux musiciens, un petit conseil, un petit remarque, parce que ezoke mabe amoni ke musique na biso eza vraiment koévolue te, parce que moni lelo banigérien babotola biso mpe na place na baivoirien. Oza comprendre, totaki olobela makambo yango dernièrement na émission tosalaka concernant mambo ya Bogus Mompema. Werrason. Tu vois, babotola biso mpe na place yango, eza toujours kocontinue. Bamusicien na place babeta musique, baolakisaka biso bapalais, baolakisaka biso mituka, baolakisaka biso. Vinye bandi lelo te makambo ya kolakisa biso bamituka oyo. Yango nalobi, makambo ya kolakisa biso bamituka lelo, lelo, lobi lobi kuna couleur basele esala mosala na yo, ah. Donc makambo ya kolakisa biso bamituka, babilamba, banini, ebandi lelo te, Vini, ebandi depuis kala. Papa maloba ngo keto ya ngolo, inzo ya ngolo, nini wana mpe ya ngolo. Koffi Olomide azoloba ngo mpena boye kana soki moto aleki yo, fo ofingaka ye, alaleli jaguar na ye. C'est tout à fait normal. Babiloko wana esalama depuis kala. Sikoyo eloko mosusu ebakisami eza bavue. Mais eloko mosusu na biso, frère, omoni mpo na lelo biso mbale, soki tofanda ngai yo, couleur basi, tofanda ndako moko, po tozala na bonne compréhension, mpo totambola bien, obiki fo tondimaka baremarque. Normalement. Ntango yo oloba na nga ke non, Dona, omoni kote wana osali bien te, soki nayebi consciemment, je sais ke nasalaki bien. Osali te. Bien te, c'est ça. So nandimi, est ce que oyebi ke compréhension ezala te? Est ce que na musique na biso bato balingaka remarque te? Na musique na biso fouteur aza te. Non, même pas kaka na musique, eza mpe na bato ebele balingaka remarque te, hein. Te, mais est ce que non, neti na nini, na mona biso na presse, remarque tolinga yango te, mais eza na bato balingaka remarque. Nga nzambe nango. Voilà. Donc, Donc, baza. Nalola yango nde. Mais sikoyo na musique baza te, mon frère, je te dis. Na musique tokokonte ata trois personnes bakokoka, baza te. Non, là vous avez raison. Voilà, na musique, musicien moko congolais te andima remarque ya moninga na ye musicien. Ako préférer andima rumeur peut-être ya fanatique moko boye, ya membre na famille, ya bureau na ye. Mais ya moninga na émission oyo basala na ye métier moko, oyo bayebaka pasi ya studio, soki aye kopesa ye remarque, akondima yango kaka te. Moi sikoyo place mpe makambo eyindaka mpe kaka yango wana, parce que lelo soki moto aleki na TV, alobi ke non, nalobaka nani, Robino aleki na TV, alobi ke non, ah, vraiment, regarde moi ya Ferre wana ebeti bien, mais kote efaka akende yango boye, tokondane mbala te. C'est un musicien, tokondane mbala moko te. Tokosala sikoyo effort, biso bapandisa yango, totuna ye: olobi bongo pourquoi? Nini oyo efalaka bakisa, bakisi te? Nini efalaka asala, asali te? Peut-être akopesa mpe baargument na yo, ebakisi mpe en plus na moto asali œuvre wana. Parce que bango mpe baremarque yango bamipesanaka déjà. Atindika tiakale, yo opesa déjà mokolo moko boremarque na ndenge moko boye. Chose grave, moi ce qui m'étonne, musicien moko boye responsable, papa ya famille moko boye, oza mpe na bato bana nsima na yo, olamuki pene oyo na TV mpo na olobaka ke nga soki otie, totie, à part bave wana, c'est-à-dire nga soki okie na nga boye, nakeno bofingi. Mon frère, wana sikoyo eza pour ma éducation. Comme je te dis, eza pour ma éducation. Omoni bamusicien, en dehors ya bafamille na bango, na babureau na bango, bato bazalaka mwa trop na bamusicien, c'est nous la presse, biso bajournaliste. Bien que lelo ekóma nango ndenge ekóma, mais biso bajournaliste toza bato tozala mpe mwa trop to na bamusicien. Toyebaka éducation ya moko nsima mosusu, comprendre? Toyebaka éducation ya moko, toyebi ke no musicien oyo, so oke epa na ye mpo bosala interview, le faut yo moko ozala maloba ebele, parce que alobaka vraiment trop te. Mais toyebi ke no musicien wana eza, so oke epa na ye, so ofungoleli ye ka champ, ye mpe na bandi kopesa siko babranche, so batie ka nzete, ye mpe na bandi kopesa babranche. Baza bongo. Toyebi ke no musicien wana azalaka impoli, musicien oyo azalaka hypocrite, oyo azalaka vraiment tout droit au but. Nga asepelaka na ve na biso Redi ya Miss. Ve Redi, ntango ayaka na TV, akoya koloba ke non, Kofi Olomide aza kulutu na nga. Mais vie wana, mama otosala dernièrement, ah, vraiment asepelaki nango te. Kulutu oza kulutu, okosala biloko ya bongo te. Wana ve na biso la casa. Mais lelo eza difficile, ah. Est difficile jeune frère mo boye aya aloba biloko ya ndenge wana ke non, il faut kulutu wana, il faut changer boye, il faut se comporter boye. Non, soit ake kotonga ye, soit asali boye, parce que bango na bango balingaka na baremarque te. Alors c'est place mpe mwa problème, mwa kokoso déjà. Olinga obongisa, ma otala kaka bato baolinga te bobongisa. Ça. Eh, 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 mwana mama, kobukana te, yoka lisolo e. Mama Jusnovit, ye nde coach ya loposo ya nzoto na bino. Aye na bakisi oyo ezotraite batampo, banduta, babokono na ndenge na ndenge oyo epesaka mbindo mpe bosoto na kati ya nzoto na bino e, lokola poche des yeux, ride na elongi, vieillissement. Oprofite na cache ne, okoma kobomba elongi, okoma koyokela nzoto na yo soni. Kobukana te, luka kaka mama Jusnovit, okozonga lekeleke, mwete mwete ku mama na ngai ye. Babi mama Gisnovit azosoigne nyonso etali loposo ya nzoto na bino. Yo moto obetela batampo, esalaki eza mvete, esilaka te, elongi enzuluka, ekoma lokola moto batumbe na depo makala. Yaka, mpo toyebi docteur aza kaka moko, coach aza kaka moko. Kozwa ye eza nango facile. Aza mpe na Facebook, WhatsApp, basite nyonso ya internet. Soki olingi ozwa baproduit na ye, livraison nango eza partout dans le monde. Tobeta www.disnovit.com. Azosalela mpe compte YouTube. Tobenga biso awa na +44 74 24 025 737. Na bwaneli lisusu, +44 74 24 025 737. Balapa. Complique un peu. Affaire ya kosomba banzembo, baporte parole bazoboma mboka, yango etya confusion entre Fabrigas na Deplick Pomba Nuance. Yango eye kotya confusion entre vie na biso Werrason na ndeko na biso Bogis Bompema. Yango mpe lisusu eye na biso lisusu apa Ferre Gola. Tozokaka Ferre Gola, nzembo wana eye te, regarde moi. Eh, Dona. Soulema, si tout va bien cette semaine, j'aurai un rendez-vous avec lui, Soulema. Si tout va bien dans un rendez-vous, na ye, Yaya, on a bien que Yaya. Bon, il a expliqué, hein. Il a expliqué parce que obi ke Zulema mpe aleka na Maison Mère. Na Maison Mère, si. Oui, aleka mpe na Maison Mère. Sikoyo, ah, vraiment Congolais ya mayele, Congolais ya mayele. Natotala video moko bosiko bazongisi bavideo ya kala, air Zulema aza na Maison Mère, baobongisa sikoyo bakende Poto. Wera ayebisi, Wera atindi Ferre na, comment il s'appelle, na J3 si je m'amuse pas, na J3 bayema nzembo wana, basala yango sikoyo, oyo abeti, oyo abeti, oyo abeti. Donc nazongi lisusu na Zulema, il a trop bien dit que non, nzembo eza ya ye. Ça lui appartient, ça lui appartenait. Aza auteur compositeur, la chanson lui appartenait. Ya banégocier na Ferre, basolola ndenge exemple napesi mpe exemple ndeye mo peut-être Bogisi bope maleka mpe na TV alobaki non, nzembo bongamu napesi yango Papa Wemba, aye koréclamer yango te, marappeler biso ke ye moto apesa ye yango, seke banégocia bien. Nzembo ngamu napesa yango JB Mpiana, otali boye, ye moto asalanga, ye mutu apesa nzembo wana. Natali na concert moko ya Kofi ya Olympia, natali nzembo, nabosani nde titre nzembo, Kofi ayembango kitoko, bato basepe nango. E na suka nde nzembo esila na concert, bakomi yango auteur compositeur Do Congo. C'est tout à fait normal, c'est pas un problème. Alors soki bato bamoni que parce que Zulema aza musicien eke apesa moninga na musicien nzembo, so bato bamoni yango mabe kote wana, c'est que bato bakoma raisonner, c'est bato baréfléchir so bien te. Parce que bato azwa nzembo epai ya Zulema sans encore ya Zulema, sans peut-être Zulema ayeba ke non, Ferre Gola azobimisa nzembo moko boye oyo nga Zulema na composant. Mais soki ndeti yo oza na invité, mon frère, yo oza na invité, oza empêchement, oyebi nga alo dona. Osala yango sans problème. Nazalaki na invité moko boye, efaki na tourner lobi, mais nga azwa empêchement, il faut nakende boye boye, est-ce que c'est pas possible okende boye? Ah, c'est bon, pas de problème, mon frère, c'est bon, zwa coordonné na ye, nayebisi ye déjà ke no, confrère na nga wakoyamba yo, nako recevoir ye ou pas? C'est possible. Parce que soki na recevoir ye, tosali mosala mpe bien, eza mabe ou pas? Non, eza bien. Ah, mais ce que soki Zulema azwi nzembo na ye, atekeli yango Ferre, ata teke, ata akabeli yango Ferre, Ferre abimisi yango, ekomi international, où est le problème? Oh, un musicien soit un soi-disant journaliste peuvent passer à la télé pour condamner yango, mais là moi nayebi te so nako réfléchir yango. Est-ce que ezaka te façon baoluka badétruire Ferre Gola na ndenge chanson yango esali baexploit, chanson yango ememi bamérite, ememi batrophée, mambo ebele? Te, sikoyo eloko yango ngai nakomo comprendre yango lelo, babiloko tu bajournaliste ya baka na baka basalaka ke non, ka ya Fally asala boye, ya asala boye pa Ferre, ka ya Ferre asala boye pa Fally, ngai j'ai vite compris que ezala mpona kokitisa musicien te, ezala mpona babuzz na bango, ezala mpo kaka base faire voir, base faire remarquer, base faire aimer. Nandimi te ke non, un chroniqueur congolais akosepela na chute ya un musicien congolais, nandimi yango te. Do ezalaka kaka peut-être na comprendre yango kata makambo ya Fally ntango auti Poto na bamusicien na ye, nde na comprendre ke non, ah, ezala nango te mpona bakweyisa musicien, mais ezala nango kaka no batya bango ka bayeba ke non, ah, journaliste wana alobaka boye, journaliste wana alobaka boye, parce que makambo bazoloba baza na baargument valable te. Comment yo un journaliste oyo eza ke non, osalaka mosala na yo bien, même un musicien congolais aparvenir ya kozwa bamusicien ebele, akeba na bango Poto, bamosusu bakimi, mais toi tu es en train d'encourager baoyo bakimi na Poto. Tozonga wana na mwa moke, totema wana mwa moke. Je sais pas. Nayebi te, dona kotala F Victime eza groupe moko ya monene to mpe lisanga moko ya monene oyo eza na bato ebele barivaka mpe lelo koévolue na kati, babeta na kati mpe kozala pembeni na Fally Ipupa, parce que Fally Ipupa nde bato balobaka ke so oza pembeni na ye Poto. Komona mpe bandeko ebele baévolue na Fally Ipupa lokola baboussole, abeti na baalbum ebele. Cousin propre. Cousin propre, mais lelo bake, ye azongi te, atikali. Est ce que koza na baraison moko oyo biso toyebi te? Parce que balobaka ndako olalaka te, moyeba esika etangaka eza te. Mpo na yo, étant qu'un analyste, est ce que ekozala na mo baraison moko to biso toyebi te esali ke bandeko wana bakima? Peut-être biso tomona bango mabe, mais ntango mosusu mpona bango eza ntango mosusu elengi mpe eza évolution ya bavie na bango. Nga mpe nazo encourage bango te, nazo tozomeka mpe kaka kopesa mwa lumière na makambo yango. Il paraît que bafrère na biso wana, Kabuya, non, Kabuya te, Kabuya totyaka na côté, parce que Kabuya toyebi déjà ke non, pour parler mo ozala ke non, so ake Po to Fally akotika ye. Mais là sikoyo tolinga toyeba, est ce que Fally atiki ya kotika to akimi? Wana toza mana na précision trop te. Tozwa na Boussole. Tozwa nanu Gole Solo, tozwa nanu Kusto Mopiwi, et puis tozwa nanu, comment il s'appelle, Billy Muyoyo. 4 wana. Bango bazo accuser directeur artistique ya Fally. Djino Liaki. Djino Liaki. Bazo accuser ye. Ndenge tomonaka départ ya Fabregas na maison mère, kokima na ye na poto na maison mère, accusé Kakol. Kakol ayebisaki no so ozongi Kin, okonyataka su poto plus jamais. Ye accusaka Kakol. Ne atali ah nga ye moto azalaka donc elie wera elie ye alobi na nga de aboye so na ke kuna na ke sibir ara ya nga na ozozonga te, atikali na ye. Même chose lelo ekomi sikoyo epai ya Fally. Quatre ndeko wana bazo accuser Djino Liaki que Mais Boussole aza cousin propre ya Fally Ipupa. Cousin wana ya musala. Kozala cousin, c'est à la maison. Kindeko na biso, nous allons faire ça à la maison. Mais ntango toya boye, ntango toza na podium, toza na studio, mama cousin te, so osali mabe, osali mabe, osali bien, osali bien, osali bien. Alors bango bazo accuser Djino Liaki que Djino Liaki mutu amenaçaki déjà bango, bamimo déjà donc na insécurité moko ya malamu su te mpona continuité na bango na kati ya groupe d'accompagnement ya Fally Ipupa. Yango nde babendani. Toyebi te Djino Liaki yango mpe fo toluka ye, totuna ye. Ah, normalement. Qu'est-ce qu'il y a eu pour que non makambo ekoma boye? Voilà. Moi, je vous rassure déjà, c'est vendredi, je serai en ligne avec Boussole, donc Norbert Masolo na ye, pour que tomeka koyeba mwa moke eloko nini esali pour que bango batikala. Dona, comme na biso déjà okei na suka ya émission na biso, est-ce qu'il y a quelque chose à dire na ba à dire nyonso ti olobamaka na bavideo tout, na makomi to ekomamaka na baréseaux sociaux, bainformation tobengaka bafake news, c'est-à-dire olala olamuki boye, Ferre Gola kutu asombaki ndenge na boye, osala osali boye, Dona kutu tosalaki ye boye, tomonaki ye boye? Est-ce qu'il y a quelque chose à dire, un petit message que tu peux lancer? 4 jours passés, natalaki na numérica, esalaki nga bien moko. Ezalaki na babutu, je pense, juste à la maison, natali vie na biso Kibambi surtout à la présentation, koto vie na biso Willy Kalengai, koto sœur na biso Chantal, koto vie na biso na bosani komona. Bazalaki 4, bazo débattre qui est journaliste et qui n'est pas Qui n'est journaliste. Pas journaliste. Je te dis, vini nazalaki na elengi moko oyoka sikoyo bamatière ezobima mpa bakulutu wana. Non, telle chose lelo to confondre youtubeur na journaliste te. Journaliste te. YouTube ye moto epa na ye na ndako azwi kaka telefone. Nayebi te so mikolo otala video ya petit na biso moko boye, comment, Samuel. Ya un garçon na Samuel aosala bavideo fort na papa na bango, aosala bavie, akomolela yango mpe mbongo, bavrai youtubeur. Siko na Kini mais baobenge youtubeur te, babenge kaka journaliste. Donc omoni na mambo tu bato bakosécuriser yango eza bajournaliste, c'est nous ya biso bajournaliste. Tu sais, eloko mwa boye sikoyo esali nga bien te, esali nga mwa regret. Tozalaki na frère na biso Couleur Basele, tokendaki kokuta na frère moko boye kaka journaliste, fai tosala na eloko moko boye. Esi biso te tokende na Showbuzz, Fabregas azali korépéter, akorépéter te, tokoprofite tosala na ye mpe eloko moko wana. Ah, c'est bon, je ne savais pas, yo moto informé nga. Toke, je suis arrivé à la porte, on m'a dit que non, tu vas pas entrer parce que comment oza na liste te, boye boye boye. Ata nabi bon, boza totalement raison, parce que soki répété yango babengisi presse par invitation. Alors moi, comme on pas invité, vous avez raison. Enfin nanga libana ozela frère wana asilisa et puis aya. Ce que chose étonnante eza que bango bazoluka nde bamission, bajournaliste oyo bafingaka. Donc quand on te voit comme ça, ah, ya kotela biso komona ezala te, tu vas entrer. Batali boye ke non, ye azala ne, donc ye asala ne mosali normal. Soki osali mabe, acritiquer, osali bolamu, akomisi yo, okota te. Est-ce que déjà bongo emarché ndenge nini? Ah ouais. Emarché te. Donc dans tout, nakosengaka ke non, bajournaliste, bato nyonso toyeba tokonfondaka bajournaliste na bayoutubeur te. Lelo opekisa moto apublie information moko boye na Facebook te, okopekisa motu moko apublie image, information moko boye na groupe WhatsApp te, okopekisa motu apublie video, image, eloko moko boye na chaîne ya YouTube te, okopekisa motu te. Donc bato oyo bazosalela baréseaux sociaux mpo basalaka na bango badistraction na bango, na bato bazosalela yango mpona kogagner mwa quelque chose, na bato bazosalela yango malamu, faut todifférenciaka bato wana, faut différencier bato wana. Vie na biso Kibambi biso tabetaki sete, alobi faut kodifférencier un youtubeur. Na un journaliste, soit un présentateur. Et ça, la biso vraiment bien. Alors dans tout, je me seulement dire unité en pe. L'église kutu nde unité ezalaka. Mais déjà na église da unité eza te. Nayebi te unité yango tosenga yango wapi. Donc tolinga, mais je te dis, na église kuna kote kuna oke oyo vie na biso nani, Soni Kafuta, kote ozongi Albert Kakenza, kote kuna oke Edo nani, Baobomana déjà bango na bango. Kote ozongi bo osa Malonda. Donc tocomprendre na église déjà, donc toke kotrouver monde na kati église pendant que toluka église na monde. Donc c'est vraiment compliqué. Mais fini, je dirais seulement que bajournaliste to baka eloko tosala et puis bamusicien boyeba mpe eloko bosala. Voilà. Quelques salutations parce qu'on est déjà Ah, rapidement napesaka mbote na vie nanga Paul Ventour Montomame na Bundes, napesi mbote mpe na Dada Maingidi Avalo Pinti le véritable, napesi yo bambote ebele, mbote mpe na bato nyonso balingaka Dona Compte de la presse. Donc bosabonner vraiment ebele ka awa na Nouvelle Tendance Télévision, bozela mpe émission na ngai ezoya. Voilà, merci beaucoup. Voilà, merci aussi à vous, Donna. Un grand merci vraiment pour nous respecter l'invitation. Un grand merci à bato tout bozala qui scotché, branché pour Rolanda émission Tofongola Masolo. Donc le vendredi, je serai en ligne avec Boussole, tobeta masolo na Boussole pour que tu aies pourquoi est-ce que batikalaki na poto, parce qu'il y a un cousin propre ya Fally Ipupa. Donc Nzambe azala na bino. Quant à moi, je vous dis merci et puis on se retrouve. Donc abonnez-vous massivement sur cette chaîne Nouvelle Tendance Télévision. Là, vous ne serez jamais déçus parce qu'il y a du nouveau. Donc voilà. Bye bye. Tina nini yayanga nasala lolendo? Tina nini ndeko nga nasala fière? O mabele oyo e, mabele oyo, mabele oyo yaya emela bato ya lolendo, mabele oyo papa emela baroi ye, o mabele oyo pangi emela bapresta na banganga kisi, nzoto ekopola nango, nzoto ekobima bakusu, nzoto ekozonga mabele, eloko pamba. Basali na Nzambe baza koteya butu na moi, kozala matoi, matoi mangongi te o yokela bango, bazali nsima ya pamba oyo bateyaka eutaka epai ya mokili. Salela ntango ntango oyo oza na bomoi, linga yosalela ye o ntango oyo oza na bomoi, linga yosalela ye o kufa eza ya solo, ngonga ebeti na tempelo ntango ifweni yaya. Salela ntango e, salela ntango ndeko, salela ntango e, salela ntango famille, ambadi mame ye, ambadi mame ye, ambadi mame ye, kelika mfumwe ye, kelika mfumwe ye, ya lilozolo pangi. Salela ntango e, salela ntango ndeko, salela ntango e, salela ntango famille, ambadi mame ye, ambadi mame ye, ambadi mame ye, kelika mfumwe ye, kelika mfumwe ye, ya liluzolo pangi. Emokristu muketu bilanga ye kilongo nyonso bibilange na maboko na ntima ngemeno ata kapusu ya ngoi ngetatila ngetatila na kilumbu ya suka. Ntina na ngei kelebe. Ozali wapi, Nkolo akoluka yo e. Yobomani kati na masumu, Nkolo akobelela yo e. Ekosomba ntango mikolo ekomi mabe, soki okei na moto ekozala likambo na yo. Atikati Yesu Masiya. Salela ntango, salela ntango, fami ambadimame, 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 kedika mfumwe, kedika mfumwe, yabilusolo pangi. Mboka na mboka tozoyoka basango, butu na moi tozomona makambo Nkolo alakaki ye eza kokokisama e. Rachetons le temps, Jésus revient bientôt. Rachetons le temps, Jésus revient bientôt. Maranata, Maranata, Nkolo akoya. Maranata, Maranata, Nkolo akoya e. Salela ntango, salela ntango, ndeko, salela ntango, salela ntango, fami ambadimame, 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 kedika mfumwe, kedika mfumwe, yabilusolo pangi. Mudiambu dienkifeti vanga lulendo mama ngai betelo kuna tempelo mboyao mutoto tulundanga mutoto tukwendanga bikaimbidila bikatusakidila mfumu weyo yandikele luzolo.